Cuisine Yannick TV nde makambo. Cuisine Yannick TV, maman de trois garçons, maman de 3 G. Na kati ya chaîne ya Cuisine Yannick, solution ya tout sur tout. Purchase your tracks today. Bonjour, bonsoir, ça dépend heure ekokutela bino partout bozwami oyo eza cuisine ya Niki TV aye. Cuisine ya Niki TV ayaka pamba te soki toye ah, seke likambo ezali ya biso tofingaka na biso te. Biso topesaka kaka conseil un oyo naza nango bandeko na nga na partageaka yango toujours ensemble avec vous. Avant kobanda émission na biso na mokolo ya lelo topesaka merci na seigneur kolala kolamuka eza habitude te eza kaka ngolu ya nzambe bandeko na nga tomoni mokolo ya lelo ba vrai vrai ba bakuku nyonso ya monde entier ba abonné na ngai j'espère que vous allez bien moi aussi je vais bien par la grâce de Dieu en tout cas tozosala kaka mosala na biso ndenge mama na biso sila bisalo ayebisaka biso mosala eleka maloba na ebele oyo moko na bino cuisine ya Niki TV aye bandeko na ngai bokota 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 bana mama tolanda no émission nini amemeli bino lelo na mokolo ya lelo na bokebi nyonso j'espère que bozomona miniature wana bien miniature wana eza deux personnes eza darling palata na sila bisalu eh, sb pomba scène aigle eh, génération en génération au cuisine ya Niki TV abengaka mama sila bisalu génération en génération nzambe alola apambola mama sila bisalu aprotege jour et nuit abénir yo na tous les domaines abakisa susu sagesse intelligence discernement par rapport à quoi par rapport ya barévélation oyo mams na biso azoloba na film ya blocage barévélation ya barévélation na film ya réclamation j'espère que tolandaki réclamation réclamation première partie ti tokomi na 9e partie tosilisi oyo eza conclusion cuisine ya Niki TV azosala na vie bandeko na ngai fo tolingaka baninga na vie bandeko na ngai fo tolingaka moninga aza na bomoi eh, tozala ba hypocrite te ya lokola mama sila bisalu ah, esika aza yebi ke cuisine ya Niki TV moko na bango na France alingaka ye eh, toza na tozo soutenir mama na biso na tous les domaines babakuku oye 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 eh, babakuku bino moko bokota bokota biso nyonso tu babakuku toyebani toyebi ba vrai bakuku toyebi ba faux bakuku bokota bokota bolanda no émission oyo tozolobelela lisolo nini tozolobela na mokolo ya lelo tozolobela selon lisolo ya mama na biso mama sila bisalu mama sila bisalu nzambe apambola yo nzambe akokisa posa motema na yo na tous les domaines bomoni darling palata na miniature wana j'espère mama darling palata aye aye pa mama sila bisalu bandeko na ngai babia eza koyinda bokota bokota bolanda no émission na bokebi nio bofongola bakamera bofongola batele bofongola baportable bolanda émission nini ndeko na bino moko abakuka ye e oyo eza cuisine ya Niki TV moko na bino ayeli bino bana mama bana mama tomoni bato ya théâtre baza na bango bato bandimaka na bango bato te bato ya théâtre na biso bato ya maboke na biso baza na bango bato ya hypocrite me na mokolo ya lelo tomoni moko na bango lisusu darling palata ekopesa mama sila bisalu merci emarke biso cuisine ya nika azalaka na ye banki te mpo abomba cuisine ya nika bino akomemela yango babakuku na komemela yango ba vrai vrai mama darling bato ya boye nde tolingaka soki boza 10 mboka ebongi ozo reconnaître sœur na yo frère na yo ere aza na bomoi nzambe alola pambola ba vrai vrai babakuku oye mama darling aye kopesa kaka bamerci ebele na mama sila bisalu ndenge abengisaki ye na réclamation ndenge abengisaki amonaki ye na blocage, en tout cas emarke ye. Bino mo bolandi ba role oyo mama Darling a joue ya mwasi ya salite, bolandi yango ndenge nini a joue. Mama Darling Palata a cartonne na ba role na ye nyonso banda na blocage ti na réclamation, asali yango kitoko makasi. Alobi no ya kobomba na ye te, ya ye kopesa ne merci pa mama Sila ndenge abengisi ye, parce que moko soki ndeko no abengisi yo bo jouer, c'est que a considérer yo. En tout cas ma Darling, Nzambe opambola, ozala kaka boye partout okoleka, boye nde ezalaka, fo ndima ndeko na yo aza na bomoi. Biso bakuku nyonso en tout cas tosepeli na geste oyo. Merci wana ezala ya mbebo te, me ezala oyo euti na motema na yo. Nzambe alola akopambola yo. Mama Sila Bisalo aza moto ya bato, aliaka na bato, asekaka na bato, alingi bato mingi. Bato ya mokili nde mokili eza mabe, bato ya théâtre na biso, bato ya maboke na biso, bato baza susu mingi te ya kolinga baninga. Motema bato ekomi mabe, boko mokili ekomi mabe koleka bato. Mama Sila Bisalo aza moto ya amour. Mama Sila Bisalo aza moto soki aza na apartageaka yango toujours na baninga, aza moto asangisaka, aza moto alingi bato plus que même mbongo. Ye atalaka mbongo te, me azotala mosala na ye, azotala bakuku ne baange na ye, azotala bandeko na ye. En tout cas mama Sila Bisalu, Nzambe alola pambola yo. Cuisine ya Nika abaki akobomba na ye te. Bino moko bolandi na réclamation ndenge mama Darling a joué, soki ajouaki bien, soki mpe ajouaki bien te, bino moko bokoma na bacommentaire, parce que Cuisine ya Niki TV nalandaki réclamation wana banda na première ti na 9e. Nalandaki vraiment film na biso ya réclamation bien bien, yango naye kosala analyse mpe conclusion na mokolo ya lelo mpo tosilisaki film na biso déjà. En tout cas Nzambe alola pambola mama Sila, atondise na connaissance, atondise na sagesse, na discernement, ameme lisusu na badimension susu ya koleka, parce que oyo mama na biso azosala nulle part ailleurs, eza kaka na SB nde makambo. Mama Sila Bisalu, je t'aime beaucoup beaucoup. Mama Sila Bisalu, na priaka trop pro na yo. Nzambe alola pambola oyo moko ya babakuku oyo namemelaki bino kaka yango na émission ya lelo. Na bene na obomba te bolamu ya mutu, fo toloba yango toye kosala. Nafungoli bakamera, namemeli bino mama Darling ndenge ye kopesa bamerci mpa mama Sila Bisalu. Nzambe alola pambola yo, abakisa susu ebele. Bato ya boye nde tozolinga, bozala pembeni ya mamisi na biso mpo mosala ezala toujours kitoko na kitoko. Bavrai vrai baabonné na ngai, j'espère que bolandi émission bien. En tout cas nalela bino ya trop, tout le temps nalobaka je vous love. Nalela bino ya trop moko na bino. Oyo no mpe asabona te, soki azwi grâce ya kotala chaîne ya Cuisine ya Niki TV, osabone mpo rate te baémission nyonso ya SB. Eza na kati ya chaîne ya Cuisine ya Niki. Tozana tosala toujours mosala na biso, zwa te kanda te, bulo nde eleka maloba na ebele. Bavrai vrai baabonné na nga, bakuku nyonso ya monde entier, naye kopesa merci na bandeko nyonso, bamama, bapapa bakolanda video ebande ti suka. Nzambe alola pambola bino, que Dieu vous bénisse, à la prochaine, bye. Elombe, elomba bitumba na ngai, Nzambe alola. Elombe, elomba bitumba na ngai, Nzambe alola. Elombe, elomba bitumba na ngai, Nkosi na Yuda. Elomba bitumba na ngai, Nzambe alola. Mobundeli na ngai, yendo olongisaka ngai ntango banguna bakoluka.